Mokengeli, koi. Mokango mokengeli, léopard. Mbote. Mikolo to seka na kina mosolo ya mboka Congo ekoki bote mbote na bande ko fungwa ni mi to ti bi mosse na pesi bi mbote koleg na nga nyonso pesi mama moseka mbote mingi papa Jerry mbote noko tongo etani ya mbote ute pa mama na bena na pesi mbote na papa Makengo na docteur Robert Aka mbote na nga lisusu na papa Lwaboshi mbote na nga lisusu na papa Lokombote mbote na nga lisusu na docteur Dodoni mbote mingi na ba collègues na nga nyonso. Allô, continue. OK. Na yoko pesa mbote na ba Congolais nyonso partout bozali. Boya mba mbote ute pa mama na bino. Mama mutabota ka ba Congolais nyonso. Mama nde mutamema ka mukumba partout bozali. Quel que soit âge. Boya mba mbote ute pa mama na bino bena. Na Afrika ngele. Na yoko pesa mbote. Mbote na ngayi. Mbote mingi mokonzi na nga president Honoré Nguanda. Zamboko Atumba. Papa mbote mingi mokonze na ngai na libota na yomo bimba. Mbote mingi na libota ya president Ndala wa Ndala. Mbote mingi bref na biro national mobima na pesi bino mbote. Na yoko pesa mbote na mama Candido Keke, mama na kata ba mama. Mama zwa mbote wote pa mama na obena na Afrique du Sud. Mbote mingi na ba mambre nyosa pareko partout bozali. Boya mambota kolegi na bino na Afrika Kangele. Bana Kishasa, boya mambote li susu partout bozali na bakuko mini nyosu 24. Nef province partout bozali na pesi bino mbote, bola ndabiso na bokebi nyosu. Teme na biso ya lelo ezali, peple kongole. Kongo ezali ya yo. Lelo Congo ezali okipe. Olobi nini. Okosala nini. Peuple Congolais. Congo. Mboka na biso Congo ezali ya biso ba Congolais. Lelo mboka na biso Congo ezali okipe. Olobi nini. Oko sala nini? Ndenge mboka na yo ezali okipe. Bande konangai. Ezali pasi, ezali pasi, ezali pasi. Biso ba Congolais. Nazo senga. Na minito tokomi. Ngongeti kali moke. Toko lela maya miso. Toko lela, toko tia maboko na mitu. Po na bino bande ko na biso mususu ba Congolais. Bo lingi ko changer kante. Bino wana bozo boma biso penza ko boma. Ndoki ya Congo penza ezali biso moko ba Congolais. Me eza bino ba politisien na kata Kishasa. Mo koloni ni boko pesa mwana ndeke wana mo Congo. Binonde boteki mboka. Binonde bolingi mboka na biso penza ezala ya kokonza na ba Rwande. Eko mapenza ba Rwande. Lelo tala ba Rwande ndenge batondi ebele na kata mboka. Plus de 40 000 na kote armé. Plus de 40 000 militaires Rwande na kata mboka na biso mama Congo. Mama na yo Congo. Bazo yiba yebo yo bazo la mana yo Congo. Mama Congo azo ganga boya kurekipere ngaya wa. Bozonge la ngayi. Bobi misabato na kate mabele na ngayi. Bobi misabato bazo nyoko la ngayi. Mama zo ganga zo yebisa bana na ye. Peuple Congolais.
Congo lelo ezali occupé yo zali peuple congolais yo zali mwana mboka wana okosala nini okoloba nini ngai mama bena na kosala nini na kosangana na bandeko na ngai bawo bazana susi balata skanda ye santo bazana susi ke mboka ezali occupé to luka mwaye Tobi misa bapa ya wana na kata mboka. To récupérer mboka na biso. Cause na biso eza juste. Voilà. Yo oyo oloba ata ikte, ata ote. Mboka yango waneke yi. Ozo loba nini. Bino ba oyo boza makolo, kote oyo ya kata resistance. Mende kona yo azali. Nakati ya poto poto akuma mukala ya ba Rwande okoloba na ye nini ata yo kitesko si oloba na ye bana Kongo to telema bana Kongo to telema eza pasi mingi eza na mawa plus de 40 000 militaires Bakoti na kata mabele na biso Kongo. Bokangi maboko ya solo. Kokanga maboko te. To telema. To bunda. To sangana. Kongo nyonso, mwana nyonso, partout azali. Azala konsyantize ke, non, il faut to sangana mukola soulevement populaire. Il faut to telema. Na moma oyo bozo repere nano. Banda kuna bango. O wana vanda ka place songolo. Makango na ya vanda ka place songolo. Il foto bo mabango na kata Kongo. Ba oba komi kima avaba kima na bango. Tala makambo ya soni, ya soni, ya soni. Moto akufi, ebembe bazu yango anotage. Ebembe bazu anotage, pona kukufe la ba poste. Bomona wapi. O makambo nini ze kreye na kata mboka na biso Kongo. Makambo boyezo wuta wapi. Ebembe bozu yango anotage. Bosondole yango na mark. Bokomi kotambo ya partout na Afrique du Sud. Kozonga Congo. Tout sa ba demarche. Demarche nyonso wana. Il faut kaka Moïse Katumbi a accompagner kor. Bana Congo. Bana Kishasa. Mopaya a accompagner kor. Kaka bango bateka biso mboka. Kaka bango bakangama na bapaya wana. Kaka bango bateki parti na bango IDPS na mopaya wana. Kaka bango bazo bunda kaka ke. Il faut mopaya wana accompagner kor. Omona wapi. Premier ministre belge. Abengi mwana Tshisekedi wana kombo soki Félix Tshilombo. Luka mwayo oya vraiment to sala programme to yoka. To tala ndenge ni toko sala pona ko rapatrier kor na mboka. Na bino. Olia memata deux, trois membres à famille. Qu'est-ce qu'il a fait? Amemi Mopaya Soranio. Soriano. Amemi Moïse Katumbi. Amemi Greg Zambien. Bake bango mi bale kuna. Souci na ye, fo a ye bisa bango kuna. Bo sala tubo convaincre Kabila. Moïse fo akoma na kati ya Congo. Eza nini? Tala esika biso ba Congolais to zobima bazoba. Tala esika biso to zoteka mboka. Po to zuba million na ba million na ba million. Po na famille na yo. Me yo lingo teka mboka oyo. Ya plus de 70 millions de Congolais. Peuple Congolais to telema. Peuple Congolais to telema. Congo eza ya biso nyonso. Kamwa groupe moko ya muke wana bazo sala makambo wana toko nyata bango na ba Rwanda elongo to tele mapona mboka bazo kosa bino bazo continue kokosa bino soki nga na tali ndenge botondi esika moko bozo loba vraiment galobi est-ce que bana nanga oyo bazo ye balikamba zo loba bana oyo balangwisa bango nini Tango bako mwana ke Moïse Katumbi akomi na Congo, boke ko yamba mopaya. Bape inyos bako mi penza ko finga biso, talana Burkina Faso.
bazolo bana blesse compaoré lokola madame sila ki kende na Congo kuna za pays moko kota botola ki bokonzi ndengo lingi po ba peuple congolais baza ba idio bango ba yebika musique na masanga tangu ntala ndenge ba Burkina be bazo finga biso kamwa mboka moke bazo finga biso bango mboka moke me baza fort baza uni eloko nini zo zanga biso ba congolais bino eloko nini zo zanga bino boya ko rejoindre biso na kati ya pareco boya ko rejoindre biso na kati ya resistance maboko na biso eza polele to bengi biso to tandi maboko ndeko yaka to sangana yaka to mettre fin na batu wana peuple congolais zala mayele zwa conscience. Sois conscient pour n'amboka na yo. Pas distraction wana bozo kende ko landaka ba discours ya ba politiciens wana. Bazoluka mabumu na bangote. Baza wana kanambe apesa bango asomba na bango na bambongo. Asomba bango na mbongo. Bayaka kaka bazokosa bino. Bayaka kaka bazokosa bino. Bino pona nini bino pe bana na biso jeunesse congolaise bino batlo kende ko tonde na bango kona. Eloko nini zanga bino po boluba na bango. Bolo bana bango ke bozo kosa biso. Ndenge nini bapaya oyo bako lungwa wana mboka na biso. Bino bozo ke nuko ndima ko travaye na bapaya wana. Mopaya wana za ante da mboka na biso azali kongolete. Azali rwande tout power. Atanga kuni leka bino jeunesse congolaise. Me batata bampaka wana bafoltise wana. Bazo kwa nkadre ke vanda, vanda kaka wana. Peuple congolais. Koza la naïfite. Peuple congolais, zala mayele. Ba mama bazoloba, ba mama bazoloba, papa ngwanda zo ganga. Nani akotombola mosapi nyonso oyo. President national ngwanda lobaka. Aloba ta phrase moko ke place wana akosi. Bolanda bilanda landa te. Papa fongoli biso miso. Histoire à Congo to yebi sikoyo. Bino bana boko yeba ndenge nini. Soki bozo lando biso ba mama tozo yebi sabino te. Totele mabana nangaye. Totele mabana. Ide pes na matanga kuna liwae za laka ya mutu nyoso. Bakome kotinde la batu ba SMS. Yo soko yena matanga toko boma yo. Yo songolo pakala soko yena matanga toko boma yo. Yo kuna na Canada soko mekutalo kuna yo toko boma yo yo kuna na Paris toko boma yo yo kuna na Suède soko yo komona bose pelasi lokula kufi bome la ba champagne bino wana bosome la ba champagne traître ya monene peza za complice penza peut-être na makambali wa tata wana eza oh wana zoti na SMS. Quel raisonnement, quelle façon de parler, quelle façon de réfléchir eza nini. Congolais ne mina ye kaka nde kone congolais eza nini okende ke matango bio bandu kutindra bato ba SMS ya pamba pamba ba polémique ya pamba eza na tina te distraction ezali distraction mama ya distraction botika biloko wana le contraire faut to sangana biso nyonso ensemble to bimisa ba paye na kata mboka to tika la biso moko bana mboka. Soko toko swana na kata mboka na biso. Soko toko bunda na kata mboka na biso. Mebozo lande bapaya wana pona nini. Bamususu bazolo be, transition ya 3 ans. En tout cas, foto kende to sumba balupango. To sumba ndako to zoba misala. Ndeko obungi nzela. Ndeko liswa nzambo apesa ki mboka wana Congo. Eza kotala yo. Mopanga nzambe tele mili boso na yo. Ozo kota na raya bato bateka mboka. Sosola. Sosola. Bino bozo yeba jezo leka wana na katete. Entre Moïse Katumbi na yayana ye katebe katoto bozo yeba ngote. Bozo yeba ngote tamo kete. Tala bato mibale msuso yeba lingiba ya kusaka na bino na kata mboka. Toko tikate. Toko tikate. Tozo bele la bino. Tozo bele la bino butu moi. Biso tozo kende tina suka boko mona. Tozo libere mboka na biso. Toko benga na bapaya wana nyonso. Nyonso tolobisi tu ba Rwanda nyonso. Ba Uganda nyonso.
ba Burundi nyonso olingo ya na Congo oya na voix normale visa ba pesyo ta ekoki bima na mboka songa na mboka na yo bana Congo to yoka na toza la bomoko botika ba polémique ya pamba pamba peuple ozana droit ko koloba te te biso to lingi botie na biso moto na biso akoma kuna parti songola lobi te to lingi moto wana koma wana te tiana biso moto songolo parti musuze bimi biso to lingi tiana biso moto tel parti musuze ko bima tiana biso mama tel bazo seka kabila zkana bazo seka bino ba rwande bazo seka bino ko seka ke oyo penza za nini comme peuple ya mboka oyo nini penza tala ndenge tozu bango na kata peuple le penza bana Congo boni ko to lakisa mayele te boni ovandi na yo penza mutazo ko botulo mboka azo botulo ndako na yo abimiso na kata ndako penza ye avandi na kata ndako na yo ovandi na yo pe kaka libanda ye akome mokonzi na yo otoki la kayemba yo zo pesa ye bana mboka to telema bana kishasa to telema partout to zali lelo oyo boyokaki mwana nseme tolobaki yango oui alobi penza discours na biso akopie discours na biso ezalaki malamu ekoti pe na mato ya bato me aza moto akokabola aza moto akosangisa te histoire na ye eza moke flu tosala keba tosala keba tosala keba bana mboka tosala keba omoni makambo nyonso bazo sala siko na mboka na biso ane 2017 ezo simba te contradiction na kati ya contradiction ezo simba te eloko nyonso ezalaka na suka na yango eloko nyonso ezalaka na suka na yango bana mboka totelema totelema mpona mboka na biso mama Congo bana bandundu bampangi na munu betu telema bampangi na munu kuna na kaemba na tembo na feshi na gungu betu telema betu telema kuna na idiofa bana idiofa betu telema betu telema bana bandundu bana kenge bana fatundu bana bakata bana inongo totelema totelema biso nyonso betu telema sana bwala na betu betu zavanda bomosi sana bwana beto. Betu vukana bomosi betu sale fort. Betu rekipere bwana beto na maboko bapaya. Bapaya mekuma bamfumu partout. Nge Kongole nge na kima kutuba ve. Boke kwempoze nge sala bo nge sala. Yoke pidi na ve. Yoke pidi na ve bampange na mwe betu telema bampange bandunu. Lede kasa ito telema. Toza la bomoko. Bino kuna bobi misaka Lambert Manter. Bobi misaka ya depite soki ya solo soki ya kutrichepe. Talandenge babo meli biso bana na biso ba Kongole. Talandenge babo meli biso ba Kongole ba mama ba tata kuna. Nde kuna Kongole ko boma ye pona nini. Okomi na complicité na ba Rwande. Menda azaka complice na ba Rwande. Mende zo kontredira zo lobake, ezalaki denge wana, likambo nyonso balula. Ye mende wana tango makambo ebande ya este ba Rwanda, lobaki nini? Gere kuna ezate. Lelo kuna na kataka kombe na wembo nyama, basasi batoko sasa. Na vele, na sankuru, basasi batoko sasa. Na kananga kuna, na luiza, basasi batoko sasa. Bino ban militaire, militaire to yebi apreta serment pona ko garde integrite territoriale. Militaire apreta serment pona ko garde sécurité ya mboka. Policier pona ko garde population na ba bien na ango. Population ango bo baluki les sous bino ba militaire. Bozo bo mabango bande konanga ba Congolais ba militaire. Kabila tindi bino boke ndo boma bandeko na bino ba Kongole ya solo bino pe boke ko boma bandeko na bino ba Kongole ya solo penza oyo ezali likambo nino ezo yela bino na mitu na bino bana mboka
Oke ko bomande ko no congolais. Soka sali mabe me kanga ye interroge ye entendre ye. Obomi ko boma vraiment ya solo penza. Tala machate kote na kata mboka tozo yo bali susute nani azali nani. Pona nini, pona nini, pona nini. Bana kishasa vrema bola takanda. Bana katanga kuna bo telema makasi, bo telema ngui. Telema pona mboka na yo. Na kolwizu kuna bo telema. So kiba militari bakota kibisusu kuna bo telema pona mboka. Na manono bo telema pona mboka na biso. Bana, bana province oriental kuna na Kisangani. Na Bunia, na Isiro. Totele mabiso nyonsi. Pase leki kuna mingi, to yebi. Meto lembate biso, to tikali, totele mapona mboka. Lede Kivu Nord et Sud. Tele mapona mboka na yo. Bana ba Kongo, totele ma. Eza pasi ko mona bana ba Kongo ebele bozo kota na kati ya parti ya Vital Kamerhe e Rwanda Burundi toko loba na monoko nini po boyoka soko lingina yo sala association na yo moko mwana mboka soko lingina yo kota na parti ya mwana mboka songolo soko bazo ko sabino kuna mezo kende ko vande la penza na kati ya parti ya Rwanda Burundi ndenge bawo bakenda ku vanda kuna nakati ya PPRD toye bibinote toye bibino toye bibino mokolo wana kaka tozela ka mokolo wana nde ezako ya bane kwater to telema na mbandaka na karawa na gemena to telema na lisala kuna bana befale to telema. Totele mapona mboka na biso mama Kongo. Pola nidoloji ya solo solo. Papa ya batu azako pesa biso. Soki papa wana zalaka te lelo mbele to komi nini. Lelo li solo mbele komi nini. Bana mboka. Telema. Pote la kape papa ngwana na losambo. Naba vice president na losambo. Nzamba bate la bango. Apesa bango nzoto makasi. Aba kisa lisusu mayel, please, please. Nikolo ya oyo bazana ango. Botele mapona mboka na biso. Na lingi koyoka lisute na kati ya mboka na biso. Ndenge to landaka bino, mutalo lobila na kamba beleksyon. Tote ya bino mingi bambula na bambula. Mboka soke ezali okipe, basala ka eleksyon te. Mboka soke ezali okipe, basala ka dialogue te. Pre vibozana ango. Beleksyon nyonso. Makolo mwana ndeke. O ayake na babota solo na kati ya mboka na biso. Ye muta yibaka ba election nyonso. Ba voix nyonso. Ye muta yibaka zo tricheur. Azo kuma kaka mokonzi kaka ye. Ya solo penza. Makolo ya Rwandeza na kati ya mboka. Kongole. Patata wana bazo kosa binote. Bo pesa ka. Bo kendo ko vote. Bo ko vote nani. Deja Rwanda population nyonso. Rwanda tina ba village. Bazana ba carte électeur. Na Burundi, na Uganda, bangonyo sabasa na bakarte elekter. Kuna basake kotonda kakabila na kabila, kanambe na kanambe, soka nambe te, soki ndeko na ye Janet, soki Zoe, soki pe Roberwa. Nana zolo ba nabino ke, ifo bondi makamaka, bo yoka kamakamona beleksyo, bo kosa ngona matoyi nabino te, bazo manipile bino, bazo kosa bino pamba bana nangai, tanguna yoka kanazo talame bana, oyo nakolo bana bango, na muno konini poba yoka. Basala ka beleksyon te, eh? Mboka soke ezali okipe. Kasi bide mboka bomona 2006, te. Bomona 2011. Toko loba nabino ndenge nini. Eko zala kaka ndenge wana. Bondi mangote, yende ifa kende. Muto ya bakisa kye mbula, ye wana nzambe abengi. Tozo chola te, metozo loba li solo. O yandi maki ya bakisi mbula. Bino bozo ndi malikambwana pona biso na kata resistance na kata pariko mbula ezate azokende pe akokende bana mboka totelema
Robert alingi akuma president akuna na este ba déclarer république songolo pakala Robert anana ngo kwa pensus kanamba tikala kotoyo bino bavandi bozota la kaka bozota na kaka makamba tolo yali mete bazoko sabino timo koloni boko yaba kebazoko sabino mama sili ke batelema ezo pesa na pasi to ko mandenge nini botelema bana na biso botelema pona soulèvement populaire me bo banda ko yeba deja ba adresse nyonso ya papa ya wana to bena bango a venir na bino lelo so biso to kufi biso to sito ko ba mikolo a venir ko zala nini ba ko ba so Moïse a sa pire kanambe. Et ça va chez Bazo Salawana. Bazo Kosabino. Toko lobandenge nini. Toko lobandenge nini. Peba yoko bimila bino wana. Eh, tolongole katebe katot na kata rassemblement. Azali sutu kuna na kata na bisote. Et ça va chez na bango. Bana. Bana, bope sa bango mikongo. Bope sa bango mikongo. Bazo Kosabino. Peuple congolais. Mbote. Ozokanga. Nazo yoka. Donc, merci mingi. Nazaki na yo, na yo ke soma maboko. Nasepeni mingi na teme na yo, olobi ke peuple congolais, Congo ezali ya biso. Lelo Congo ezali okipe. Olobi nini. Okosala nini na okipasyon oyo. Non seulement Congo ezali okipe, mais tozan alikabon mousousou yo tuko kwe la biso awa. Ba biye ya sika ibimi na Congo ya 5000 francs congolais eza ba faux biye. Ba to ba salaka na banque centrale. Ba mbo ba yiba ki matrice ba biye. Ba pesi yango na ba chinois moko boye. Ba ngonde ba zo bimisa ba mbongo wana. Donc na Congo e komi pasipo banque commerciale moto e mona ki ba faux biye. Donc mboko komi nango moto na moto zo ko yiba mbongo na ndenge na ye. Na kati ya pasi yo toza nango, papa na biso Tshisekedi aza kaka kuna na morgue. Mwana oyo babengi oyo auti koboma papa oyo babengi Chilombo. Ye akomi koyengayenga kotambola partout azalaki na Afrique du Sud na mwasi na ye Denise Nyakeru tuti rwandaise akei na Ethiopie. Lelo oyo Chilombo akei susu aza na mboka babengi na Guinée. Na Guinée place à Alpha Condé, soi-disant que solo là, ma solo ya mboka na biso pour na ba élection pour na ba kamba mboka. Donc Chilombo azoko salela moto ba bengi ye na kombo ya Moïse Katumbi. Parce que Chilombo ezala Roger Lumbala uti koloba, ezala ba nani Chibala, ezala olenga koyiba bi Chilombo ye ba somba ye na Moïse Katumbi azoko bundela Moïse Katumbi. Azoko sala nyoso ke Moïse Katumbi ya na ebembe. Azoko sala nyoso ke niko yipisa wa peyi nyoso to Afrikan ke yo bachanga premier ministre. Nangomoni lelo azala kie pa Alpha Condé na Guinée, bayambie na mwasi na ewa na Denise Nakeru ya Rwandaise. Donc ezali pasi na mawa makamtuzo ko vivre na mboka na biso. Na mboka na biso bana baza ko lia te, maya komele zali te, kouan zali te, Mwae zalite ba tuba kanambe ba komi ko panza mboka. Lelo inyo Afrikan, inyo Européen ba lobike, bango sobi ba sali ba akor na bango soke salamite, bango ba kope sambano. Me te usito lembi ba menase ya inyo Afrikan, te usito lembi ba menase ya inyo Européen, biso moko ba na mboka, ifo to zwa vina biso na maboko. Yango nani apesa biso bulembu boye toyo kakate ata litoyi ya wande moko bakati yango kaka biso kaka kolela kaka kosubir mwana ndeka avandi na ye tranquille mwana ndeka uti koloba na badibanga bo kontinye musala epi bon ayebisi kimbuta bombo botika makambo ya cimetière mwana na Gombe tokosala badepanse sukuna te donc mwana ndeke lelo oyo moto abengi na kombo ya Alain Atundu walobi
blanc ou non, surtout blocage évité par l'opposition, le président va sévir. Le président, il va utiliser le langage présidentiel. On va arrêter cette comédie, tout ça là. Donc, Ezali Mawa Nason. Pour moi, Ndeke Bazo, il y a un référendum pour Atikala. Mais ce qui est toujours pour ata koloba ata kobanda ba même ma manifestation même ba ma marche na nitasa ba vandi na bango ba sokota yango mboka ngo yo okoloba ba mama ba koloba ba tunos ba bi ki baza ba rwande eloko nini bulembu oyo tozana ngo na kobana ko pesa mbote na yo moko mama bena kuna na Afrika angele mbote mingi na mama Jene sokaza wana mbote mingi na mama Pierrette na mama Adrienne mbote mingi na mama na biso Maman Mose Kalimbaya, la dame de fer, Mnani Bota Mugimba, Mbote Mingi na Yananga Salama, Mbote Mingi na Sandra, Mbote Mingi na Nokolanga Jerry, Nani Bota Mugimba, Mbote Mingi na Nokolanga Président Makengo, Nani Bota Mugimba, Mbote Mingi na Nokolanga Commandant Loaboshi, Nani Bota Mugimba, Mbote Mingi na Noko Docteur Robert Anka, Nani Bota Mugimba, Mbote Mingi na Nokolanga Docteur Dodoni, Mbote Mingi na Mfumueto Nabiso, Mfumu Nabiso, Benoni, mbote mingi na kulutu unore mkwanda, bisutuza sima na yo. Makamuno suse monani, batu bakumi koko melanga noko, tenganza vidi, ye kulutu na bina koya mkoloni. Na batu lukwa bazoba oye wabamolier, bakumi kofinga. Lelo balandi, tulandie makasi na Facebook, akumi koseka kaka zoba zoba, wabia za zoba zoba, abota na yana ye, afami moko. Aza zoba zoba bateki, akanga ba foto, tumuni ye, bakanga ba foto, na... na nani babengi na Olive Lemba kanga ba photo na ba Zoé ya kangi ba photo na Janet donc ba zo mbongo molia ba donc yé ba tindi ba bio attaquer kaka kuluto no ngwana ko attaquer ngoku ta ebita zo confondre kuluto no ngwana lo baki ke soki moto yo babengi o makambo ko be kimpela lo baki ya zo ola lo baki kimpela ya zo ba kuluto no ngwana tambio Mobutu azaka kongole te sonde. Toku zoba wana, umoni motababomi Kongo kaka vizabiso moko ba kongole. Yango umoni tozoko senga to banda soulevement populaire. Na wamboka Tunisie ba banda kiyango kaka mwana moko asimolaki. Yabiso bazoko boma, bazoko mikolonyoso tuzana ba charnier na Kananga, charnier na Mbujimayi. Mikolonyoso bango bazoko boma. Meme kutu bato ya CPI, basi ba bandi ko sala va poursuivre ba charnier mais bango ba ko poursuivre te so biso to vanne biso bulembo il faut biso moko to banda ko kutelema ba kongole ba zo kuzela nini na zo msilo maloba merci mingi noko tongwe tani pona ko zong sanga maloba yango wana vraiment ba zo seka biso mingi na bamboka mususu papa ndengo wutu ko loba biso to zo zela nini ba kongole ba zo zela nini nyoso to sito lobi vraiment eza passe bana Congo bo fongola matoi bo yoka biso to récupérer mboka na biso mama Congo to sangana bo pesa mo Congo na bampaka wana ba politiciens wana bazokosa bino bana to koloba ndenge nini bo ya to sangana kata résistance bo ke to yoka ka ba discours na bango te bino ndeta msubo sangane sika moko bozo konsantize batu foto telema na soulevement populaire foto landali so ba politisi amboka na biso awate bazo kosa biso peple kongole moto moko te alanda bango lisusu soki bosondo li bango nyonso ba politisi wana boko mwana boko miye ba kenzo kande biso ndeto za ba patron na bango bango bazalaki ba soa dizaba na misala na biso ya lukuta boko mwana bako lemba bako vanda na bandako bake no sangane lisusu koloba maloba bako loba na banani bana na biso bo benda na bolungwa na kawana bazo kosa bino kawana ye aliaka na ye na kanambi Felix wana aza wana aza na singa na kingo kote kanamba aliaka kote Moïse aliaka ye ateka na ye IDPS banda mokola lobaki nga na lingi to sala nani na bango congrès Moïse alobi na ye salanga état de besoin yakanango ateka IDPS na Moïse Katumbi IDPS za resources pona bangote
IDPS eza pona bango te ba yokana déjà na fait papa na ye ba teka na bango déjà IDPS ba lingi ba présenter bino mokonza IDPS ezali Moïse Katumbi candidat na bino soit des électeurs ya lokuta na bozo lota ke Moïse Katumbi EG wana ezali entre Félix na Moïse Katumbi na kanambe mais bozo bango te na katebe katoto na kat mais bino bozo ye bango te bana mboka bana mboka bo telema pona mboka na bino ba distraire bino mingi mbula na mbula ba distraire bino solution nini bomona eloko te bomona ta solution te boya na kan oyote esika tozolo bake to récupérer mboka to sanga na to récupérer mboka na biso pona Molière vraiment moi je regrette beaucoup tata wana pe asi a koli soki alandaka biso azala na respect azala na respect soka yebili kambote soki ba pese ba mbongo soka yebili kambote allo ba biloba lo bate surtout na kombo ya yanzambo na kombo ya yanzambo akeba ba mama ba kulungula yebilamba akeba mbala no ya suka tu dois du respect na yanzambo faut pese respect na papa honoré ngwanda zamboko atumba. Faut payer sa respect à président national. Faut payer sa respect à leader de leader. Grand libérateur en Boko Nabi so Congo. Nde ye, toko bomba te. Nde ye, bazami balete. Il faut sala keba. Soko lembonga ba Rwanda. Keba na yo, soko yebili kambote, keba. Na lobaka na bino nyonso, obo sakana na papa wana. Fimbo boko zwango na maboko mama bena boko zwa fimbo mama bena ko fioto la bino ah bana rate faut faire attention je te mets en garde bo sakana na batuna bino kuna na Congo sika bozo kosana hein na batuna ndenge kanga ba photo na bango hein ba Rwanda bo pesa ba tata ba tu respect tu lui dois dire respect. Bana Congo totelema, bana maluku, bana kinkole, bana nsele, bana mpasa, bana kimbanseke, bana ya njili, bana nabiso masina, botelema mama benazoko ganga, bana nabiso masina, totelema bana matete kisenso, totelema bana lemba, bana ngaba, totelema bana monga fula, bana makala, bana ngiringiri, bana bumbu, totelema, telema bana limete. Te pona mboka na biso Congo totele mabiso nyoso bana kalamu pona mboka na biso Congo bana barumbu bana komina Kinshasa bana lingwala totele mapona mboka bana kasavu bana bandal totele mapona mboka na biso mama Congo totele mabana kalamu totele mabana kitambo totele mabana selembao tele mapona mboka na yo tele mapona mboka na yo bana na biso yangalema bana gombe totelema Congo ezali ya biso nde biso moko tokobunda tito récupérer mboka na biso biso nde to sanga na biso nyoso pona mboka to récupérer mboka ngonga ebeti ya mbaloyo mutu moko atikala te bo pesa mokongo na bino nazo beta sete bo tika kolanda ba politisie wana lukuta ba Kosa bino mbula na mbula eloko nini bozo comprendre te bana campus bana IPN bana ISP gome bana IBT botelema université nyos partout au Congo mettez-vous debout boyokana boyoke la lisusu ba politicien te ezanati na te peine perdu toyokana to récupérer mboka na biso mama Congo kobanga te ezamboka na yo kobanga minduki wana ba Rwanda te ezamboka na yo komitu na te tokosala soulèvement kobanga te tokosala soulèvement populaire moko bien structuré ezandenge ba politiciens lokutana bazo bwaka bana bato na balabala bakende kuboma boma bango pamba ezandenge wana te ekozala bien dirigé ba dirija bakozala ba banduku dirije biso ba population biso population totale mato récupérer mboka. Totelema to récupérer mboka. C'est maintenant ou jamais. Totelema to zwa mboka na biso mama Congo.
tuto zali kongole lobale loba pona mboka na yo. Mama Chantal na brise tele mangui. Ndengo tele mapona mboka na yo. Ndenge moko mama Pauline kuna na Liège. A tele mama kasi pona mboka na ye. To tele mama mama ezali bongo. Ya solo ezali ndenge wana ndeko nanga Maître Robert. Kuna na kate Espagne ezali bongo foto tele ma pona mboka na biso. Papa Robert, foto récupérer mboka na biso. Liso polele tele mangui kuna na kate Allemagne. Naya Didier, le commandant Scorpion. Totele mama kasi pona mboka na biso. Bobanda ku soldat na bandeko na kati ya Congo. To lembate. To dépenser ba unité pona mboka. To conscientiser bandeko. Na kati ba Facebook, na kati ya WhatsApp, na imo tout partout. To kende to banda ku conscientiser batu. Tele mangui Patrick kuna na kati ya Birmingham. Ndengo tele ma pona mboka na yo. Tele mama kasi papa Charles na kata Milton kuna na Londres. Ndongo tele mapona ali ndenge wana. To tele mapona mboka. To tele mapona mboka na piso mama Congo. Il faut to benga na ba Rwanda. Il faut to pikola bango na mboka na biso. Il faut to lungola bango na kita kibokonzi. Kitu wana ezali ya mwana Congo. Ya mama Congolaise, papa Congolais, un point un trait. Kitu wana ezali pona Rwanda te. Nana koya kolongola ye. Moto mosusu te ezali biso moko ba Congolais. To telema. To zwa conscience. To tira buzoba. To telema siko pona mboka. Trop c'est trop. To zo loba. To zo ganga bozo yokate. Telema bana nangai. Bo telema. Bo lungwa kuna na ba politisye wana distraction ya pamba. E loko malungwa ezate. Bo telema to bonga mapona soulèvement populaire. Sorry. To telema mwana nanga papi. Kuna na kati ya France to tele mapona mboka. Tele mapona mboka na yo. Tele mapona mboka na yo kuna na Liège mama Paulina. Tele mapona mboka na yo mama Mubundeli ya mboka. Mama Chantal na Bruxelles. Mubundeli mboka tele ma. Ezali bongo mama. To banda kotinda ba message. Na bandeko na biso. To lendi saka bango kaka. To lendi saka bango. Da oba telemi, na ba oba telemite, to koba kaka ko lendi sabango, mboke za biso Kongole, bo landa lisu ba Rwanda te, bo yoka bango lisusu te, kaka ndenge bo yemba ki wana, Kabila ifo akende, mboko ezali ya yote, mandana yo alukuta wana esili. Tangu yo zo kende ko tele mana baseba nzete wana, ozo te abetit feti na yo na dut, ozo pesa valer nde na batwa politisyen, oba zo kosa bino, ozo pesa valer nde, na ba Rwanda me yo leki bango na mayele o leki Rwanda na mayele lelo kuna na mboka na bango Rwanda ba sali be école po ba bando ko pesa ba su ba to paper de ba ke ko pesa ba kuru kuna ya mino kwa mboka na biso eko simba te kongola yebi ndeko ne kongola très bien na ilungi Rwanda peto yebi bango eko simba te totele mabotika ba distraction. Botika koloba ke bino bozana ba militaire. Nga moko na mama na bino na zape militaire. Atana kota formation militaire te pona kanga Rwanda. Na kubuka ye bazaka na bango makasi te. Na kingasani kuna. Biso to buka ki bango. Tozo potro bango minduki. Bazalu kula basoso ya msele. Bo banga te peple kongole. To banga te. To banga te. To tele matombu na bitumba na bango. To benga na bango na kati mboka na biso. Ezali ndenge wana. Ezali bongo. Ezali penza ndenge wana. Totele ma ba mama nanga gimbanseke. Ba mama mpasa. Mama lena. Ba mama maluku. Mama benazo ganga botele ma. Ba mama bikuku botele ma. Botele ma bana mboka. Botele ma bana mboka. Mboka na biso e baby. Mboke kufi. Metoko lembate, ifoto rekipere mboka wana, toto nga yango. Bazo nye naka nambe, papapa gizenga, bavanda nye, bamuzito, babata mi, mebangonde bapir, bango batu bavanda saka nambe wana, pona kusala balians, olia kusala lias na Jean-Pierre Bemba mwana mboka, peple Kongole, to yebi masolo nyons, bako samba kaliboso na biso boye, na pon gabi, bako samba kaliboso na biso na kati ya pont Gabi ata lelo bozo tika banda kuna bino na ba man campagne bozo ke nuko kufa na bikuku kuna bozo ke nuko fanda kuna na mpasa to yebi banda ko operation banda to yebi yango
bana na biso eza pasi mingi, bozolia te, konia eza te na Congo, Congolais komi muyibi, Congolais komi kosenga na Rwanda kabela ye, yo kolomboka, Rwanda pesa yo, yango azo pesa bato ba poisonti. Totelema bana nangai. Totelema pona mboka na biso mama Congo. Totelema mokola soulèvement populaire to kozala biso nyonso. Totelema pona mboka ndeko kokanga maboko te. Mboka wana nzambe apesa biso, liso nzambe ezotala biso. Liso nzambe eza pembeni na biso ezotala biso. Liso nzambe ezotala ndenge tozobundela mboka. Totelema ndenge Josué atelemaki. Tokozwa mboka na biso. Cause na biso eza juste, pe bitumba na biso eza spirituel. Aza nzambe, e foto longa, foto la kisa yeke papa opesa ki biso mboka, papa tozo boto la mboka, papa talaka, ndenge tozo sala soulema populaire, tozo boto la mboka na biso papa. Aza nzambe, ako visite biso. Totele ma bana mboka. Totele ma peple kongole. Tele ma esika ozali. Loba pona mboka na yo. Kutana moninga na nzela. Siko biso pasi te komi bo nakati ya mboka. Toko sala ndenge nini. Moninga yo ndenge nino. Yo kinano nini. Ozala kana parti nini songolo. Ah. Ngana kende kuna na limetete. Kusala nini. Kasi bango batuwa loba kewa pesa ye inane. Biso tobo ya inane wana. Inane wana tikalika ya batu wana limete. Me ya biso te. Biso to yebi ndeko yaka. Yaka naka esika verite ezali. Ndeko nanga yaka. Moïse Katumbi wana zo mwana ye na bango kuna, azali étranger. Katebe katoto wana zo mwana ye kuna, azali étranger. Ozo mwana bango, bateki ide pese na bango, na bapaya. Me bapaya wana, toko sale erreur te, nenge to sake erreur aliboso. Barwande ba yoko vandera biso, yambalo toko sale sute erreur ami balete, bazo kumi kosa, lungwa kuna, yaka esiko to lingito sala soulèvement populaire. Omoni beleksyon, yaliboso lekaki, banyati, batriche biso, yami bale batriche mwana mboka. La triche pesa papa te segera bima ki boy e va tricher ye. Siko bazo lo bali tout belection. Belection sala ma papa ya makati mboka. Kaka bango bato bato ko tricher puisque pouvoir des anana maboko na bango. Siko to sala nini? To bimisa nan ba miyibi wana na kati mboka na biso. To tika na biso moko to tika ko bongisa makamba mboka na biso. Nde ko nzoko nde za ndenge wana. Voilà ndenge ko te ba nde ko mususu. Te yande ko ko za le goste te pona yo moko. Kabali solo na mama, kabali solo na papa, kabali solo na bakarte, na quartier beta li solo na bandeko na yo, na ba camarade. Peuple totelema. Bana Congo totelema. Totelema ba komi na suka na ba calcul. Le gouverneur akata mboka na calcul simple boyazo yebate atandenga ko pesa réponse. Pe azo répéter ngoli suso ki 3 4 fois. Ba komi na suka. Ebembe oleba mema na Congo bakende kokunda. Bakangi obembe en otage. Bakomi na suka. Totele mabana mboka pona mboka na biso. Totele mabato bazokufa lokula basoso. Bato bazolia te bato malade ezokota bango na nzoto. Bato hôpital kokende zate. Hôpital mosusu bakote poison okufi. Hôpital mosusu okenda ta aspirine na pambe zate. Bana bazo tanga te. Mbonga ukende klasi zate. Kulia zate. Avantele ba telefone ngayi. Banda tongo tipo kwa mama. Bana bale loko te. Tozane loko te. Ata enkana maboko te. Pase zo mitiplie kako mitiplie. Alor toko sala nini. To sanga na biso nyoso. To yokana. Linyo fe la force. Tika nyoso. Yaka nane sika verite zali. To bimisa bapayo na kati mboka. Apeo kosonga na kotena yo wana soko lingi. Tie libre. Bana mboka. Totelema. Bana Kinshasa telema. Tozali ya kotelema. Bana Bakongo telema. Tozali ya kotelema. Bana Equateur telema. Tozali ya kotelema. Le de Kivu telema. Mama tozali ya kotelema. Kasai oriental telema, tozali ya kotelema. Mbujimayi telema, tozali ya kotelema. Bana kisangani telema,
Tozali ya kotelema, kuna nakatanga batelema, tozali ya kotelema. Telema, telema, pona soulèvement populaire, bana bandundu telema, mama bena beto kele ya kotelema. Bana kikwiti telema, beto kele ya kotelema. Bana bulungu telema, beto kele ya kotelema. Bana yakenge telema, beto kele ya kotelema. Bana idofa telema, beto kele ya kotelema. Bana bakata telema, beto kele ya kotelema. Bana inongo telema, beto kele ya kotelema. Na masimani mba telema, beto kele ya kotelema. Kuna nakanika telema, beto kele ya kotelema. Telema, telema, pona soulèvement populaire. Telema, telema, pona soulèvement populaire. Soulèvement populaire, soulèvement populaire, soulèvement populaire pour Nabana Congo. Soulèvement populaire, soulèvement populaire pour Nabana Congo. Na Bruxelles telema, tozali ya kote lema. Mama Paulina telema na Liège tozali ya kote lema. Mama Chantal telema na Bruxelles tozali ya kote lema. Mama Moseka telema azali ya kote lema. Oui, mama Moseka nangai to conscientiser kaka mama kaka ndengo la kisanga to continuer kote ya bana na biso. Il faut to telema na soulèvement populaire. Mboke kotelema partout, banda na ferme, bima na localité, na secteur, na sous-région, na région, ti na kata capitale, totelema, na kata soulèvement populaire, omoni Rwande mawate, liaye, omoni Rwande mawate, nyongaye, omoni Rwande mawate, toutaye, bukaye, bomaye, cause na biso ezali juste. Koz na biso ezali juste za mboka na biso ko banga te. To banga te peuple congolais. Bot landa isika verite ezali. Bot landa ba ote lelo azali koto yo. Lobi amoni juste te bimi akomi kote kuna. Lobi amoni songolo patabini akomi kote kuna. Verite ezali moko isika biso ba mama na bino bena. Tozwa ko loba. To tele mapo na mboka. To tele mapo na mboka. Et puis tozo ganga bokeba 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 na mama oyo toza na souci ya mboka na biso toko bunda bitumba poto récupérer mama Congo yo soki nani ofungula ka mbebo na yo bambanga na yo pona ko finga ka bato yo keba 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 soko yo kakate ya mbalo yo okomona yo koyela yo oza muto zo distraire bato. Au finga, biso to so continue ku récupérer mboka na biso toko zo yango. Eza mboka na biso toko zo yango. O lingi nini? To yebisa yo secret? Kolabo. Bozo secret wana kende ko bimisa. To zo ya na Congo ku récupérer mboka mama Congo. To zo ya kwa rache. Ko picola ba Rwande. To bwaka bango libanda mboka na biso. Eza lindenge wana. Me botika distraction ko finga kapato. Botika distraction kufinga bato. Biso ba mama to bota kibino. Biso ba mama to bota kibino. To mema kibino 9 mwa na kata wa bumu na biso. To finga ka mutu te. To finga ka mutu te. Momo to zali fokalize kaka. Po na mboka ndenge zali okipe. Yo nani oya kudistraire bato. Po na kofinga. Yo nani. Oza nani. Mama na yo aboti ya te ya kiyo malamu. Me yo komi. Koloba maloba o bate ya ki na kati libota na yote yo zana bana okote ya mwana na yo nini okote ya bana na yo nini botika distraction toza la focaliser pona makamba mboka mboke za ya kuzika maati ya kote na mboka to luka mwaye
toi récupérer mboka na biso na kati ya soulèvement populaire bana wa retourner soulèvement bosa na ba militaire bango la moko congolais ba zo mboka na yo ba militaire na biso congolais bazana kati mboka na biso ba kosangana na biso olingi nini peuple congolais to telema oza na dikablo songolo pa kalatika nan yaka na to sangana to sangana to bibisa ba pa na kati mboka récupérer un bon biso après au cozon et yo yo utaki soki na dikaplo songolo pakala soki na kata association moko mais na moment au foot osala ni sanga ba congolais pour te récupérer mama Congo na pesi mbote mbote mingi na papa Robert kuna na kata Espagne mubundeli munene mboka na kata Espagne papa tokoba kaka ndenge wana to bunda to conscientiser bana na biso alemba bana na biso matete bana kisenso to conscientiser bango noko to tane ko lobate oui donc otolobi esika mboka ekomi to komi na niveau moko très difficile tala mwana o chilombo na katumbi bapesi bokondi conseil national ya suivi na mutu babengi Pierre Lumbi. Pierre Lumbi azaki mokondi. Mokondi ya sécurité, conseiller spécial à sécurité à Kanambe 10 ans. Ça veut dire que conseiller spécial à sécurité za moto yo oyo eza ayebi ba service nyo soza en plus que ba service nyo surtout en Boka, ye mutu avandi 6 mois na wana. Pierre Lumbi aza moto Kanambe atinda ki a infiltré opposition. Ti akanga mana kitseke diti lelo yo omone sika bache plan o ezo kosama pona Congo ezali plan o kuluto no ngwanda yebisaka bisoke bango ba prepara moto yo na kombo ya Soriano aya na mboka yaya na ye abomaka moto yaya na ye katebeka toto me katebeka toto asolo la kina Kanambe yepe batinda kiye lelo yo alubi aso kuzonga na ye na kan ya Kanambe. Donc Pierre Lumbi ezala katebe katoto na moto wa bengi Soriano na Chilombo bazali ndenge moko. Chilombo yo kisibiso soni biso batoto linga ka papa. Te papa na ona no bakundi ete yo wana makolo pia na Afrique du Sud kobeta makolo tina na mboka oyo na Ethiopie na mwasi na ye wana Denise Nyakeu kobeta makolo lelo oyo akokuta na Alpha Condé na mboka ya Guinée kwa solo ama solo mboka. O avion koma avion azofo ba mbongo place ya Katumbi. Yango moni a komisi avion Kinshasa na makolo. Mbulo mon mari est capable. A komini mon mari est capable da zo avion akenda kana endenga lingi atambola ka mokili mobimba po ba mbongo wana bazo kopesa yi. Yango moni yende mutazo sala makambo moto ba bengi na kombo ya Roger Lumbala na olenga nkoi, na chibala, pa uti kolo bango, moto azo kuboma mboka, azana inexperimente, azana experience te ya politiki, ezali Chilombo. Alingi mbongo, alingi lokumu, tango tozaka na ye na Belgika wa dani zane 80, alingagi na ye kotanga te. Alingagi na ye ya zaikaka na mambo wa. Donko, lelo yo ekomi trota apona makambo, alingi siko yo, ango mende uti kolo bake, na mokili nino yo ke papa kufi, papa no akufi ale yo bacha yo premier ministre et ça la marate. Donc bana mboka il faut ba banda to banda makambo opération to yibindako yango mboka ngou ba politicien nyoso kuna o bazana kisasa ata moko te to ko récupérer bango no so tout bazana bango ba corrompu nyoso tout basalaka na ba Rwanda ezala ba o ba minaku ezala ba lisanga ba to ko ba lisanga bonganga ata yomoko batoma luaka oyo mwana na ikuta mwana na yibaki 600 000 euros wa azoka po soit disant nga ko sala association boy na mwana mususu ote luaka fami mubimba ba yibi mbongo lelo ba porter bango plainte wa na France il faut bazongisa mbongo wana ya mbongo aleta donc na kati ya Congo tuzana ba politiciens nyoso tu wana baza ba corrompu yango il faut ko balayer ezala opposition ko balayer bango nyoso bino nyoso tu il faut tout conscientiser pour toi à Simakulu ton Noringwanda. Il a changé la position. Il y a le banabiso qui est mboka et zali occupé.
Donc, les Cambo, tout ce que l'on a, ils allaient que Bisso, il faut tout bunda pour Babanda, et le coup, Babengi, Ango, Babanda, soulèvement populaire. Soulèvement populaire, Yango, Kosongi, Sambo, Cannabis. Kuna na Katanga, le loyo bana basiliki, la komiko banda, ko soulèvement populaire, puisque Babi, ba Rwande, Fouazong, Nambo, Kanabango. Le quoi, bana Katanga basiliki. Bana na na ba Congo basiliki. Ezala na Kananga, na Mujimai basiliki. Yango to pousse kaka, soulèvement populaire, mwana ndeka ko kima, na mwasi na ye, ou atinda kae, na atinda ka mwasi na ye, ou livra ki na kalme, na ba Congo me makabalonso, na ba bilamba, apesa ka ba mama. Biso, il faut to loba ke, to si to yebi ke mboka, to zana posa soulèvement populaire. Bana fuba bima, ba zala na milangi, ba kima li sousou ba policier te, na milangi bo tche ba pétrole, le lo même pétrole ba komi ko kanga, ba station, ba zo ko kanga, ba wewa etambolate na boutou. Donc, mboka, il faut to libere mboka. Et c'est pas la peine à cause de la, to komi na mois mars, le lo to komi le 12, to komi na mois mars, si ma kalate to zo kota na avril, moi nan deka vandi na ekaka. Yanko mouni, ezala moto ba bengi Corneille nanga za Burundi, moi sina za touti. Pierre Lumbi wana zali Burundi, moi sina e Pierre Lumbi za touti rwandaise. Donc il faut tout l'ongola papaya mboka cannabis. La pression maloba. Merci mingi, mwana nanga noko tonge tani, nako pesa nga baloba. Il faut kakandenge olobi to l'ongola batu wana. Il faut bazonga na mboka na bango. Il faut eza opo. Imposition biso nyoso ba Congolais, il faut to sangana ba o ba kanga makaka na ba Rwanda wana mokolo wana soko ba mikimele bango te avant na ba Rwanda mususu ba o to kokuta na kata mboka. En tout cas na passe ba tuta bana na biso na kata maboka ba kata biso makolo na maboko ba sali mipiko lukula mipiko ma ya makoso noko tongeta na lia ka biso makoso te. Batanda, batanda, batanda. Bazo boma, biso ko boma. Oli batiro massage, ba yeka nambele na mungongo tchouk. Vraiment, oyo nini biso, banda to bota matina ba ajo to komi to mona nanu boyete. Po nanino ko nyoko la biso boy. Bongo bino ba Kongole bozo mona ndenge wana, bo vandi na bino. Yo yebi mokolo ba wako sala yon denge wana. Yo yebi mokolo te, yo yebi erte, yo yebi ngongate. Na yango to solo ba totele mabiso nyoso. Totele mabiso nyoso. Soki totele mi to zo rekipere mboka. Soki totele mi na kacha soulevement populaire bo yeba ke to zo rekipere mboka na biso. Ezate ke toke na tongo to bimi biso nyoso. Na pokwa tongo to bimaki 5 milyon. Na pokwa kaka 2 milyon ba zongi 3 milyon ba bomi bango. Te. Toko beta na biso na bango. Bao bakukufa, bakukufa, pona mboka. Biso toko kufa, tokufi pona mboka. Bao bakutika, batika loko kontine mboka na biso. Il faut to bimisa bango na kata mboka na biso. Na kata soulèvement populaire. Toko bima biso nyo, toko zonga bandaku te. Soki tu arrache mboka na biso te. Toko zonga te. Ti mokolo toko zonga, toko arrache mboka na biso. Toko lakisa bango mokolo wana. Alors, yango tozolo ba bon lungwa kuna. Bon lungwa na sima ba politisye wana. Mi yibi ambo. Tala bango ba sante. Tala yondengo kende tongo nyos. Lero, lali ozo la muka sizer. E loko kuli ezate. Pep soda kuniga minu ezate. Mai na pompi ezate. Mai pasi. Yo wana kutu kutu na makulu. Na koko yoka sangu lelo yoko minini. Tango bozolo ba Felix akuma plasi wana. Tango akuma plasi wana. Ako sale la yonini. Ako ya nanda kuna umu koloni na kubo ngisila yon nini. Rwanda za kale, za wana. Pona nini bino basoke nuku yoka bango. Bango balingi batravaye na bapaye na kata mboka. Eza bango batuateka mboka na biso. Eloko nini bino basoke komprandre te. Pona nini basoke nuku tele mila bango. Soki ngunge beta kike ya papa wane kokipu akende. Pea sona. Me. Eza teke. Bote ya mwana na ye premier ministre, soki bote yete, ebe me koyate. Me ba Rwanda bazo travaye, bazo kata mboka ndeko kata, wakomi kota katanga. Bazo kata ndeko kata mboka. Me bino botika na kata distraction, bazo seka bino. Ye wana ye msi batibanga, continue kutravaye.
Meto yebi keza ba jena bango nyonso na ba badibanga. Na muteki pizza na kata velo na kata Bruxelles ye Felix wana. Na bango nyonso ba lenga nkoi. Na bango nyonso ba lumbu kuna kuna lumbi Pierre wana piso toko lubate priska zana ye moto ya kanambe. Tala ndenge kanambe ya yeko bimisa senko ya keko nome moto na ye na kata rassemblement. Eza pasi na mawa. Eza pasi na mawa. Eza pasi. Toko lo bandenge nini ba na mboka to telema. To telema po na mboka na biso. To tika ba politisien nyonso. Ba na mboka ba bundela na mboka libanda. Po oye baka kuna na mosika munguna azo sala nini ngana kusala ndenge nini. Soko bundele mboka na kata mboka wana si ya azo lia yoka na kata mboka. Alors ndenge to bundele mboka siko tangu to zo kota na mboka. E lulu nyonso koti. Plus de 60 millions d'habitants, les Congolais, ils ont été en train de se faire un soulèvement populaire. Ils ont été en train de se province, ils ont été en village. Ils ont été en train de se faire un soulèvement populaire. Ils ont été en train de se faire un soulèvement populaire. Tout le monde est en train de se faire un soulèvement populaire. Wana mabina ya mabata elobaki papa ngwanda. Ba kwanda vutuka, kwanda vutuka. Eloko moko eko sala mate. Eloko moko eko pesa mate. Eloko moko ditomba moko eza wana na kati te. Biso nde to sangana nanu, eh? To sangana nanu. Biso ba kongole, eh? Soki bango bakangami kaka kuna. Sondola bango zo landa nini. Bazo kokosa bino. Katebe tolongolie. Nazwi akte na letra wana basale balongole katebe. Azo kosa bino. Moto na bango. Ya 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 Moise. Yoko kabula bango makilana bango. Yoko ngamaka na Moise. Eza ba jendenge basali. Bana mboka to telema. Noko tange sali na pesyo 5 minutes te poto klotire. Ouais. Donc, awa lelo IDPS basi ba teka yango ipa ya Moses Soriano na Janval. Yango mouni ke imwano ywa bengi Chilombo. Akomi kolo ba na baz na bango ya ba debu wana ba kombatan debu. Ke ba yamba soki Moise ye ba yamba ye. Po papa na ya yambaki Moise na moto ba bengi Katebe. Biso na Kongo tulingi susu ba payate. Moto nyo swazana makila ya mopaya tulingie na mboka na bisote. Yango tozo kwe bisa bante kona biso bazana Kongo. Il faut tout babanda opération to ebindako ngana ebite bana masina bana ngaba bana ya malu ya makala ya bumbu ya ngiringiri bino buzoko tika basoda bakota na bakota pe babima bo ebi banzela kati okamati milangi oche essence oche singa na nzela bazo ya bobwa kili bangongo elo koni to koma bulembu boyi o soni na mawato za nango na mboka na biso. Émission qui toque au maman Angabena, la zone sur Maloba. Merci Mingi. Merci Mingi, papa Noko, Tongwetani, na papa na Noko, na pour ma boue la caca yo. Merci Mingi pour la repèse à Maloba. Yango wana, ndenge kako lobi. Lokola ye, papa pauvre, papa wana ou akeina ye. Ndenga yambaki bango, to ye baki na biso nyonso. Bazako teka yide pesa bambongo pesa ma. Sikoyo, ye mwana alingi aloba po population ba yamba Moise. Population aza na kati ignorance, me tozo lobe la bango butu moyi ke Moise azali étranger. Po population mingi baza koye bate kura ezate, ba mousso baza na ba mwaye pete, mwaye ba ye ba makambu verite nyonso, eza pasi ango tozo senga ba oyo ba sosoli, ba peta kapeli solo na bandeko. Po lokola batiaki Moïse gouverneur akatanga lokola azalaki commerçant azako teka ba mpiodi azako defisa ba makayabu na ba travailleur akati ba société ya Jekamine kuna esika yebanaki yango wana tango kanamba ye kokota bayo ba betani masolo akati kuna ke batia ye kuna ya yebi au asoko yotenga au okozwa mbongo yango batiaki wana me pana pona bana mboka bazoka nsake azali Congolais. Ndenge moko na bisengimana, bana mboka bakanisaka ke azali Congolais, me bazali ba Congolais te. Moïse Katumbi za Congolais te, mwasi na ye azali Rwandaise. Bayoka na Chilombo,
babala na basi ya famille moko mwasa tilombo azali rwandaise eh peuple congolais bazoka ni kotundela ye kuna pona nini babala ba rwandaise ba yoka vraiment baseka kabino na butu so bavandi ke vraiment peuple na biso bazaba zoba bazama yele te peuple na biso vraiment bazaba yuma bazama yele te Moïse mwasi rwandaise tilombo mwasi rwandaise Baza ebelena ba Jose Makila wana nyos, basi ba Rwandaise. Tozo lo banabino Moïse mama na ya za Zambienne. Noko na ye, azali ministre na kata Zambi, noko na ye. Noko a Moïse azalaka kuna na Zambi, akomela gouvernement congolais lettre. Potika kombo ya neve nangai, toujours kutungza neve nangai. Nga na zo confirmer neve nangai, azali Zambien. Azali congolais te. Na confirmé ango siko bino bozo bonga makepobo yamba Moïse eloko nini zo sala bino vraiment bana na biso ba congolais botika biloko wana peuple congolais na pesi bino mbote na pesi bino pe merci mingi na ndenge bozalaki na boke bino siko landangai na bandeko nanga diaspora na pesi bino merci mingi papa Robert kuna na kate span ndengo landingai vraiment le kisita Ozaki na musala na yo, ifote na mkapena tongo ke musala me, ondimi ko landa nyoso wana pona kubondela mboka. Elakisi penza bolingo mboka. Ezala kabongo, papa Robert nangai. Mama Chantal kuna nakata Brussels. Mama Paulina kuna nakata Liège. Ezali bongo ndenge bolandinga na bokebi nyoso. Pona mboka na biso, mama Congo. Mama Congo aso lela butu moyi. Mama Congo zo ganga bana na ngabo zali wapi ba Congolais boya kutala bato nani ba yoko pesa nga pasa na katya mboka na ngai boya kusundura ngai na mboka na ngai bosunduli nganga moko bozongeza mboka na bino boya kubimisa ba payo na katya mboka bo bange lokote nga mama na bino na zali boya kozwa bango bo bimisa bango na katya mboka to sangana biso nyoso mama Chantal to kanga ba Rwanda nyoso wana to bwaka bango ni banda mboka na biso Boza la malam, nzamba pambo la bino, nzamba visite ndako moko na moko mupundeli, ya kata solo, o makolonyos mi bale, ezana kati penza, ya kubunde la mboka. Nzamba bate la biso nyoso, nzamba lila kisa biso le susu, to sala makasi, po na kata soulèvement populaire, to arrache, kita bo konze na biso. Merci beaucoup bo tika la malam. Congo nde mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli leopa. Mikolo to sekara kina mosolo ya mboka Congo ekoki, to fungwani misolelo. Tomoni bozo banyo soto sali Boya kobongi sa Congo aveni Ebongi to sala Moto nyo so ata mwana Congo ya mosolo mpembe anzoku Congo ya bwanya kasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi Solo ya mboka Congo ekoki Tofungwani misolelo Tomoni bozo banyo soto sali Boya kobongi sa Congo aveni Ebongi to sala Moto nyo so ata mwana Congo ya mosolo mpembe anzoku Congo ya bwanya kasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi Congo ne mboka Congo mboka ya bankoko Congo mboka mwana pamba lobi mboko lula yango Congo ya Afrika
kitoko. Bongo ya batu mayele, bongo mbako bikisa yo. Bikisa yo.